Mais ngana tali misu nanga benabu na tali be na fungoli misu na tina mai na misu. Na mona artiste comédien moko wana azate. Mais pourquoi artiste bazabomba? Oui, bi monde oyo Francis. Toi mi tema mabenga na lubango na bomba na ngati. 12. Toza mi tema mabena niveau 0.0. Na kopana raté. Bon na ba vidéo ne ba de ko leka na mona belle vie. Mais na ebité na mona belle fille mais na mona qui est na nda coupé bon na moga na ebité na mona na tali bien terre mais la mona qui était poso pesa ba poso pe pas été mama langa Francis photo kima to kima pe wapi bande ko nzambe to zaka pembe na batango fo sambela ka nzambe po babiloko na nyos tout de motema mabeza lipo na nini Francis yondo zabo za succès na yo la koyo zakana mama le na pembeni sikoyo yo atoto sala buzoba no na succès na yo ngai mama le na koyo na pembeni na yo na apuye kaka buzoba na bimamba mutu te awa ngana lobika ka eza ba concurrence ya ko banga ko tanga kumba belle belle vie yango belle vie mais na za mabe na été na lobi belle vie mais na lobi te ke yem ta ko pesa ko leka la patronne na pesa ba la patronne nyoso ba mbote comme belé belé la patronne na monde tête na pesa ba mbote belé ba la patronne na pesa bo bengo ba la patronne est-ce que ba la patronne tout le monde ba maman musupe ba théâtre pe boya rumela ba zo kipe te ba la patronne ba okipe te ba pesa pe ba mbongo te la patronne apena solo exil pécha aye mama oyo ayebi kofana na bana mama malamu tala evandeli na ye mwasi ya motema pembe maboko pembe la reine Nzinga mama ayebi kosolola balobi to s'abonner biso nyonso na kati ya chaîne na biso soki o raté etali yo o na yokaki te o na monaki te tala ye wana mama kitoko evandeli malamu la reine Nzinga. Bonjour Banapoto, Bana Mokili Mobimba, ça dépend de Aero Bogolandela, Francis Montechando, garçon de l'île, c'est l'homme de bête biloko, kelenge biloko, soko bête biloko te, oro kelenge biloko ndengini, toujours na kata la Nzinga TV, chaîne na vitesse et chaîne d'actualité, beau commenter, beau partager, beau aimer, bokota, émission bête biloko bandi, actualité si actualité. Et ça libiso pas si y a trop romona ndego na biso artiste comédien na kombo Alain Akufeli Mwasi na mais na simandenge ndego na biso Akufeli Mwasi na ye ba actualité bimi tellement ebelé biloko ko beta mabo matano ba volume mageto so na pas simi mais photo bimisa ba vérité na kozala ngamo rote na zana mama lena o azali ndego na ngai to ko beta ne biloko toujours na kata la Nzinga TV chaîne na vitesse de chaîne actualité mais avant na banoko coach invité na biso na kata plateau beta biloko kelenge biloko tikana vandisa mama la Nzinga moulin VC2 kwa mwasa makasa longa bitumba ba 2000 personnes 3000 personnes mama la Nzinga longa bango di bakiseleke susna la japonaise lenga mokili bimasuka pembe okumbaka bakoko na boki Moupana Moni, président de tous les présidents de Combo ya Movier François Foutila Mokonza Bambeku, fondation Foutila Dassiva le nombre one Moutaleko Azate, Tikana Vanissa, l'impérateur, Zakaka Moko na Combo Antonio de Bundes, l'impérateur et la man a PC Bambo de Pesazali, boss Adosenga maître Sengi, qui n'a sent toujours Motomoko bien Bikabaka Bana Boaki Misu Moupana Moni, Mama Katokunga la beauté de Atlante na PC Bambo de Pesazali, Tikana Vanissa, YM autre m'a dit Yolan Mombele 4 fois maman tali moso kumisi nzambe quelle beauté quelle taille quelle fraîcheur sur les grands quand même na koko t'es déjà invité na biso to bana déjà na bonjour maman Lene. Bonjour Francis. Bonne santé. Kitoko kandengo zo mona kaka na ngolo nzambe ka to bien pena ndenga mukete. Merci beaucoup maman Lene pour l'invitation par rapport à Nengoye batibeli ba kimaka ko beta biloko est-ce que avant to bano ba question na biso sujet na biso mukwelo par rapport ya papa na biso Alain et sali biso pas ya trop ko kufela mwasi oyo aza mwasi na ye abalaye atiki bana baza mike bana misusu déjà ba koli mais encadrement ya maman ezaka bien est-ce que oko beta biloko to ko beta biloko na ko beta penda biloko na ndenga mukete pe to panda chwaka to leka ndenge zala kaka denzu le roi nde zala ka balobi muta otia mama Lene na maboko penda babi penda mokambi Steve Kimwena yango papa Lukebana ndenge zala kaka mon chéri docteur Kumalo
Merci beaucoup Maman Lena Kanenga bi to ko beta biloko bo mataba volume po biloko tozo beta wa na yesa bino émission beta biloko bo tsaka ba mungwa pembeni bataba tension botala wangate so ngotala ngacha mungwa pembeni na mai po makamse ko bima pe bozika mungwa mama o meli na mai po kitso tension po makambo bembe aza mamba tension Maman Lena esali biso pasi mingi avato ko tona makambo susu tango yokaki message ya papa na biso à l'artiste comédien akufeli mwasi na ye et ça que non ndeni koyoka lisolo ezalaki pasi makasi omoni mama penza nde babi mama mutu abongaka na bana et puis namonaki mwana moko olela na mwana mwasi esa pusani ebongi azala na mama na epo mama nde azwaka éducation ya bana makasi et puis to namoni papa le Nathalie bona kokaki te na kokai kozongela ta video na mbambi baite pona okaki pasi moko tsenga na motema papa le azolela omwa mutu olela oya kati penda ezo sala ye pasi donc sala ngai bien te na yokai penda pasi même condoléances ta famille mobimba na papa le courage nzamba sunga yo apesa o su makasi eza makambu to yaki mabele to kozonga mabele to kosa apesu nini kolo pe masa zui pe mana ye biso to wana eloko koloba te e aloko mai se sopani to kolokota su mai te to kozonga sango na bassin e pesa kinga pasi makasi komona bana komona papa le esunga ngai te Francis batebe babina tuno nanu na yese bano ya Maman Lena abeli non nini photo ke bien abeli nini lo ni sali akufa mamomba moko ezaki moxi bit to ezaki akumela na maladi mama en tout cas c'est le kolanda po ba oyo bakangama na papa le mingi ba bazalaka banzonzingi mingi na papa le kolanda bango ndenge babandaki koloba po biso to kangami penda na papa le te mais to yebi papa le to tuna na ye mais siko likambu ya foyer na ye ndenge to yoka ke mwasi abeli tellement pe mingi abeli mingi azaki na cancer to na yebi te po alba kaka ngana na ki pe mwasi on émission alobi ke libumwe bande ko vimba soki fallait ba sala eso ba thérapie milki qui ni na baloba wana ba médecin teganini ba médecin mubaye diango to panzaka cho to leka ndesko esalaki ke ememaki ti na cancer ba maladie mais papa la zai kana mwasi na ye abanotika mwasi nete asungaki eti ndenge akomi na suka bali mususu mwasi azobela sundoli asundola ka ete te asundola ka ete en tout cas nga penati ba olba ke papa la akufeli mwasi donc ina kamwe azana mwasi mo abela kande bat ba olba ke emso so tourner boye omona ba bengi ye mona muta komi mal à l'aise emso mwasi kuna sali crise to mwasi wana za ayoki mwa pasi moko boye mwasi za na hôpital donc azalaki azaki akokangama magaba nde ko jouer wana azalaki akokangama parce que so obelisa muto cancer ezelo kama sekite Francis cancer za so yi mutabiki na cancer c'est que za ya ebandeli ya kati biso to mibala ba docteur donc esenga kaka tie ko makana moma otokomi mais intervention soko nzambe nde intervenir wana nde moni mutabiki mais soki te en tout cas passe papa là a supporter moi si na epena o ba rapper pour les meilleurs pour les pires asali yango penza banani ba supporter te po bandi moi supporter oh papa ba mba musu ba supporter peut-être ba se belende ti pa denir se fait ba supporter ta monika ba sai moi matata moi ti aboti banda beta biloko na esaki bino bo mataba volume émission beta biloko déjà bandaki yo muto kotika kasikoyo parce que neza sala nini oh eboyo ebite oh Francis na yo muto sala na actualité ebite ndeni ba sengi ba tie commenter bis encore balobi papa de Lile salobi aza muto ana nzoto siko mama tina moko esalaki ndeti bakabwana ndeti basala bometo buna petika matina azonga epala bango te azaleka na ndako mais ye azui mwana mobwa tie mwa zemi alobi ke mwana na ye penza aza mwana na ya boya yete et puis moi so yana azwaki ekalo kola ndeti pine réserve mais ça kabino ba pine réserve bazaka important mobala za na mwasi moko za lisu moko soki toboko komona lisusu te bon matisa ba volume émission beta bloko toujours likolo mais Maman Lena mama alikambo na biso eza siko awa yona zo sa babona na biso bon matisa ba volume to moni vidéo ya papa na biso Alain to moni kaza ye moko ni artiste comédien to kaki belle vie mais nga mona na belle vie te nga lo ba na vérité nga tali ba vidéo nyonso ti alazo kende ko futa ba mbongo ndeza mwasi akufi apesi carte de lecteur asali bo na yo ki bat musu ba bi belle vie za ki wana mais nga na tali misu na nga penda na tali bien na fungoli misu na tina mai na misu na mona artiste comédien moko wana azate mais pourquoi ba artiste baza bongo
oyebi monde oyo Francis to mitema mabenga na lubango na bomba na ngate 12 toza mitema mabe na niveau 0.0 na kopana te au juste pendeza la kanini so ba bisiko ke balinga mutu ya malamu na tango apasi siko pasa ngo yangwana bakendaki wapi bazalaki pe wapi mais ngana mona belle vie bona ba vidéo ne bande ko leka na mona belle vie mais na ebité na mona belle vie mais na mona kiye na nda coupé bona moga na ebité na ebité to na tali bien te mais la mona ki était wana na ba so na mona ki était na mona ki papa Alain a futa mbongo mais na kati ya ko futa mbongo wana isinga ka mutazalaka ata batumi balé ata ye moko wana ezalaka bongo penza apesi na carte électeur apesi mbongo na ye mais ba journaliste pe bazalaki ba pe ba journaliste au biso notre bata théâtre kakati et bon siko ba baze bataka bata théâtre to basiko ndeni ngana bulai na mona velule mbala moko na moni basila mais oui moni ba musu photo no bango na TV ezamba musu siza ya obomba te tant tozo mona mutu moko sala na groupe Simba c'est que déjà so azuka likambu na ine yebake des photos mona bango ta tumba la moko sauf bokende ba voyage boza na kati ya Congo Français ata yo moko mutazui exemple ngai kutu ba etenga nazana na bumbu siko na bumbu wana yo ebisanga mutakufi na ine na deze ngana ke kasi bakati ngai ata yo moko to zana obatu emsu be mutazai na pongi ayebite emsu ayeko sutuka boy na tongo amoni yango ayi na tongo wana emsu mutu ayeko tala boy alobi papa Alain busku no bima ndenge ni ndeti babiso no bima ne poso na bimina na risque fona zelaka tongo etana po sa nini na ya place wana eza penda problème makasi tende balobi ke azalaki ye moko asaki boye na minute so oke okuta bato baza kuna ebele ozo luka bato Simba na baze ebele ndeti balule baza mo musika ausa ndeni fo kokoma siko koti kota makala boye yo motaka ba makala na biso ku basango seke nanango siko ya lule bato utaka kuna tala tolo balikambu oyo ezali ke bato bandima ke boye koko sela kamutu likambu te po esika bato bazali esika bato papa le pazali ye moko pe papa le azozone mabango mabete po azo comprendre que place oyo ngana zali po bat ba kokoma wana na ba air wana mututu fwa banga ka ba iner po na yoka kufe na iner wana 2h 3h 4h papa isa ba air moko mabe ya makasi moye mutu akokoma place wana ezate mais quand même basala ke effort ya kokoma place wana malgré balingana raté mais semblant ni ne sala ke balingana te beta biloko eloni sa balingana te et bongo ata yo moko ne yo za succès boye ale siko o mona kake ngai pe kuna na opela na ndenge na yo linga olinga te yo ko maka concurrence na male na ndenge na opela boyebo so pe bakale sa so beta ka bakale poso pe ça ba poso pe pa ite Maman langa Francis photo kima to kima pe wapi bande konzambe to zaka pembe na batango fo sambela ka nzambe po babiloko na nyonso to de motema mabeza lipo na nini Francis yondo zabo za succès na yo la koyo zakana mama le na pembeni sikoyo yo atoto sala buzoba no na succès na yo ngai mama le na la koyo pembeni na yo na opuye kaka buzoba oyo zo sala polo belanga mabe nga na opuye kaka auto emsu yondo zana okoko koloba na batu teke emsu zo swana na narcisse so zo koloba na narcisse te Francis lo bakate Francis penda za mona malamu ba mona ka mama le na ga muta meka Francis est-ce que yo tinanga te po soki ngana kelo ba mabe yo ki ango me fale yo kalmenga o bat non wana baza batu nanga mama le na tika metangu yo zo tika ngana za pembe no ngelo bani oti nangati na mabe ngape na opanza ka chwara na okende ka wana baba Francis mwa malamu male na mwana mabe okande Francis azaka na sima mama lena azo puye kaka loba boye sala boye zongisa boye omona to amitema mabe to batami ba hypocrite to batami mabe so uzali kama mninga panzela nchwara esi na omba mo pe makampe ekatani nango bozomona siko makambo aboye to loba makambo papa Alain lelo matanga papa Alain to mona tala batu bakoya tapage batu bakoya ba oya kopesa otan oya kopesa kana mbongo kaka ona ba opesa ye ezanano kingana pesa ki otan kingana pesa ko otan de ba volume wana ezo mata sikoyo
Eroesco polémique. Oh, kutu ya pesa kina koleka. Mais il va penser que belé hein. Oh, tenga tangi koma mutute pardon français. Na boyi makambo na tangi koma mutute. Na lina ba problème te. Parti na boyi. Elle va te connaître belé. Ngana le mamba Belvite na bi mamba mutute awa. Ngana le bi kaka eza ba concurrence. Oh, ya na banga kotanga kumba Belvite. Oh, Belleville, yango Belleville, mais na za mabe na été, na tangi na lobi Belleville, mais na lobi te ke yem ta kopesa koleka. Na epo lobi na zo banga. Na obanga te. Comment que ya pesa ki ota ya pesa ki ota au moins ya le zalaki na ba o bazaki pembeni na ko bota ba polémique moko akosakana te alors kanga makana mutu moko kana mutu moko ndeni ni kaka ye ndeni ni kaka ye po dese bandike o belvi akoma ki liboso pona yo kompa na yo o belvi mutu kaka mutu azalaki wana boye ke befaza bolingo makasi koleka batu nyonso na kati ya groupe Simba po komi mutu liboso papa tolo bango bongo te po susu kutu pe o aza bolingwa papa le makasi o aza na souci na makasi ndeti na pe na komi na ngate na vai na nga mais la ko ngana za ba choc na pe na zo ebele mais to na otala ngo kana mona papa le mawa est ce que ngala na mawa ko le kata mta yaki liboso un problème na belle non te o malena ningo zo kendela ngo ningo la patronne oui patronne oui mais la Betana bilo tokini. Francis pardon, alina ba polémique te. Ngasi ba pexé nga makambo yo et pas mosala nzambe ki mwe na Steve. Albert na kota biloko te. Est-ce que tu na balaba est-ce que tu za na bala patron na monde théâtre. Tout za na bango. Nga na yebi na ngai te. Nga makambo na ko tuna nga te. Po nga na mona nga patron moko te. Aloba pour le tout la mère nanga awa na kufeli maman nanga na uti ko kunda ekala mingi te pas même un mois pour na moi nanga patron moko te ke alobité wana pa za maman nanga za pe sœur nangai la ko pe na za patron na ya pe na teta moi implice kuna na monité to zo sala ka musala mende toza na niveau par niveau na sens wana succès pe et keseni ndengwana mais OK patron po nzala muto ko sisango te la patronne belle ville la patronne na pesa na moto pesa za limoni Belville nazo luko na plateau bete biloko to bete non biloko na ba dossier neze belé makasi maman na Belville ya to bete biloko ko banga note na beta biloko bien bo s'abonner toujours na kata la Rentinga TV chaîne chaîne actualité maman Lena siko pona tozo yoka batu maka musu to bomba ngote ngana bomba te ba congolais belé même bandeko musu côté ya mwasi ya pauvre na biso ya ucho kufa ya mwasi ya papa na biso Alain ba tozoka batu musu bazo ba ke non ba artiste bazalaka bongo ba artiste bazalaka bongo ba bomaka basi boye conseil ne ko pesa pona bandeko bazo ba pena bongo ba congolais ba bimisa ba maloba mabe bongo na TV pona ndeko na biso Alain oyebi likambo eza passe tangu ba comédien bazo kufa balobi bazo kufa mingi bakufaka mingi basimbaka bakiti basalaka bo yango bazo kufa est-ce que na mokilo bat ba okufa te ka ba comédien kam bakufaka ozomona de na mokilo bat bazo kufa au jour donc bana bazo botema bat bazo kufa donc mutuka tete mutazo kufa to yasu na côté papa leba kelo bakio tous ana nu batu si c'est bazalaka bongo pona nini bo sa mamba boye bino biloba non wana penza toza contacté na makambo oyo so muto alobi likambo oyo en tout cas ekosunga te po papa le azala ba succès na ya banango banda kale bonga lia mwasa kote ponani kaka ya kololoba yango ponga pe nazoloba pena kaya kolia ka siko to bongisa nanu bino ba fanatique na biso bolandaka biso bo sepelaka na biso mo pe makambo super so botali pe bolekisi pe boyokeli biso mawa aponi bazokufa aponi akufeli mwasi aponi akufeli mobali ezete ke biso tozaka na bakisi ka ndeto liaka batu balobi bien mama ya biso akufi na cancer ewumeli pe papa pas supporter siko ya kolia ngo bandeko langa ewuti kote nini place nini yango ewuti toza na biso na bakisi nde tozalaka boye mutu mutazaka na ba oya ye boza bakisi kasi bon yo yebite boya to wangani yo baba oza surtout yo baba ka oza la kisi boyo ka ba vérité nzambe na ngai bozo ka ba vérité maman le nazo bimisa elonga sepela maman le na pas bimisaka ba vérité attendez mon ngai to banga na bangelo za nani pona banga banga nzambe la patronne na pesi ba la patronne nyoso bambote ba comme belé ba belé ba la patronne na monde tête na pesi ba mbote belé ba la patronne na binti bo bengo ba la patronne est-ce que ba la patronne
tout le monde a maman musupe ba théâtre pe boya rumela bazo kipete ba la poto ba okipete ba pesa pe ba mbongo. Oh omoni eloko ngo to olobaka yo zo lukela ba problème français olukela ba problème ozo lukela nga tala ngai te za français eloko yo lobi eza bongo ba mama biso lokwa ba linga ba nani alinga ba ke belve ki ndeko sunga ya pesa ke mbongo pokwela ki kasa kufela mama yo kaite o me kufela mama kasi yango baketa ke so ya kufela mama te banga ba ko talete o ibu benga baketele ndeni te bio ala problème te baketalo ndeni bango na bango batana na kala ba problème nde ba niveau mbongo yebanaka ce qui problème ezate niveau mbongo moye bana ezate problème eza nini ba bolingo ba linga ba nani ba mama bipendo ate la patron apenda solo Ixil Pechanga solo nezali Ixil Pechanga Black Live mama nanga ezali kezo otumbama mama lena to shite tika na sisa na kotango ya solo eza Ixil Pechanga mwana mwindu mwana bate ata propre makasi en tout cas pena ba félicitations na yopo balobi so mutakufi nde boye na ba fleur amine boye ba kodja sala ngo eloko te pesa kei na ye aye a honorer ba mama wana ape eloko ane sunga kinga makasi mama nanga Ixil continue nango ezate keso naza na pasi oya kotala nga po nazo lela oye kopesa ngai mbongo oye kopesa nga biloko nde na monyo mutu malamu wi o mutu malamu po ba muninga ya pasi na tango peno wana pasi ya malamu tango wana pasi en tout cas yé à reconnaître ba mama wana oyo biso to landi nzela na bango oyo bango balandi nzela na bango oyo ki lelo ba exili lelo ba komi penda ke so ba otanga yé pela ba polémique ya zate lo ba silisa au répondre ote pe atindaka mutu te na pembeni na yeke ya ko lobela exili yo so yoka ezala te ya lobaka te aluka pe ba problème te ye ata bolobi na ndenge nyoso Ixil afana neka anie nga na yeba pour Ixil Pechanga bano bani ko kumisa te to so ba kaka vérité po pe na pesa ngeloko te boye lisusu te apesa ngeloko te to so la pete to nga na lobaka nga na panzaka tchwara o ya vérité kasi panza tchoka te beta biloko te yango na obeta biloko te et on a bête biloko la patron na solo za Ixil Ixil alaxi ba mama wana azu ba pa masasi azu ba papa kwedi azu penda ba icône na biso penda azu penda atelemisi bango wana asaleli bango mwa nini moko apesi bango ba mbongo ba lie ba mel la patronne de ye wana Ixil Pechanga mwana mwindu makambo sali et toucher ba nyonso bana poto ba leli balobi makaniso ewuti yo wapi batebe ba esinga yu mama le na komane porte parole ya Ixil Pechanga kwa luka baba benga abenga nga wapi ngasa su tete te abenga nga wapi nga na sala su tete te na kimiso na tete ngai nga mto kimisa nga zate na mona ka tete motema mabeleki na motema mabe ata mto olia na ye aka motema mabe ozo pese bambongo aka motema mabe omemi na ndaku na wale ba fufu asilisa zonse lokaka motema mabe na baye na nden ngabi oyo batute tika na ke na ngai kaka na ye na nga na kota journaliste na tsamsa na nga ba faux esprit ezambana mikeza ba mikolo ba faux ba esprit comédien mo bo exemple na ba festival bo tanto na mama ba artiste oyo cha comédien miko aboyi koloba ngai nga soko boko loba ka tamba otwa mikopo bato bende tozaibe nga pe na otya caméra baktika yo merci beaucoup to komi na suka émission na biso beta biloko kelenge biloko yone semno ne bandele émission o ezaka cha mungu pembe na mai tala biloko bimi anzambe nanga bo s'abonner toujours na Katala Nzinga TV chaîne invité c'est chaîne ya actualité mama le na mot de la fin na yo mabanga na bato nyonso batali biso poto sisa na yo po sala bien.
En tout cas, na pesi merci ebele na François Yambingai, na pesi ba merci ebele na Kolo chaîne balobi Maman la rending, Maman la rending. Ya yo yango yo Maman le na koti déjà awa na ndinga penza donc avandi awa nazali penza ba merci ebele ya bato no so balandaka na kati ya émission oyo Beta Biloko. Merci ya Beta Biloko. Émission Beta Biloko. Émission Beta Biloko. Biloko ni sito ko beta bande ko na ngai. Merci to sebe to Beti Biloko. Yango nde. Mais ke mabe. Yora to Beta Biloko. To beta wana banani na biso kakawa. So peza yango ka. So peza yango te yo balusi kaka. Etali yo biso a to Beta Biloko. Merci ebele na denzu le roi motema Marlène Malenga moi suis azanga mbanda balobi vedi sozo tela Mtuzi batantu motema donc vedi 0 de Marlène akanga déjà Maman Marlène akanga masolo akanga pa masolo mère a parlé penza avandi pena topesi ba merci ebele pa Narcisse o asimbi bilili na biso topesi ba merci ebele pa ya papa o azotia mwana loboko pasteur Lukeba na matomene pasteur Shadrack Lukebana et puis topesi suba merci ebele et pa ya mosali ya nzambe aza mosakoli so lingi pendo ba nini ba katia mama Lena ya kaka okuta na pasteur Steve Kimwena omona e mosakoli penza ko sakola pona yo aza pa ba sakoli o te o bomo na peta joana te ye penda on beta pasteur Denis Lessi samonera beta no etoki na biso en tout cas yo Francis ba merci ebele na bandeko nyonso oyo ya mama Lena ba mama ya la grâce ba mama ya fédération ya kati ya la grâce ya bino yango yo ba mbote belé pa 4 filles na ngai nyonso la pesi no mbote belé balobi wana nde to pesi nanu moi conseil muke et pa ya bandeko na biso ya bato ya théâtre tolela mwasi ya papa Alain o aza mwasi na biso o aza semeki na biso tolela ye avec honneur koya na batalon milaité koya na ba plante ya bakabelo ya milaité po ye pa lata na yango to ya na matanga tolela to boyi ko swana to boyi ko fingana ba tia micro loba to boyi bisalela pamba tia ba tia micro loba. Oh je suis émotionné émotionné par rapport à quoi hein loba kuna toleka babesika Malena suki selaka motema Malena docteur Kumalo le grand sage le grand sage merci beaucoup to comme na suka émission na biso Beta Biloko lenga bloko toujours na kata la Rendinga TV chaîne invité chaîne actualité tika na vani sa Maman la Rendinga Moulin Vesedora moi ça makasa longa bitumba ba 2000 personnes 3000 personnes Maman la Rendinga longa bangodi bakisa soutien la japonaise lenga mokili bima suka pembe okumbaka bakoko beaucoup de respect na Maman Marie Kitoko beaucoup de respect tika na vani sa président de tous les présidents na kombo ya François Futila Mokonza Bambeku fondation Futila da Silva le nombre one mutaleko azate na boki misungana moni boss ado 5 mètres sengi kinga sant toujours moto moko bebi kabaka ba l'impérateur daka moko na kombo Antonio de Bundes l'impérateur na pese bambo to pesa zali tika na vani sa mama katokunga la beauté de Atlanta igaka emote di yolani mombele 4 femmes mama otali monso komisi nzambe tokuta une émission Beta Biloko embalasima toujours na kata la Rendinga TV chaîne à vitesse chaîne actualité merci beaucoup aye mama oyo ayebi kofana na bana mama malamu tala evandeli na ye mwasi ya motema pembe maboko pembe la Rendinga mama oyo ayebi kosolola balobi to s'abonner biso nyonso na kati ya chaîne na biso soki orate etali yo o na yokaki te o na monaki te tala ye wana mama kitoko evandeli malamu la Rendinga.